Les gens partout au monde entier. Les autres de Vabino, conseil Labino, c'est une émission à 100% ça tabou. Dans le Labino, tu dis ok. Ceux qui sont en Australie, les gens TV, ils ont un titre 100% ça tabou. Ils ont un titre à 100% ça tabou. Ils ont une émission à 100% ça tabou. Parce que les gens qui sont en Italie, ils ont un titre et si on a entre biso donc tu peux ça na conseil entre biso donc bala mke ba yo ka oyote ba mona émission te ceux qui baza vraiment moins âgé en tout cas ezanga la Martine c'est la presse australienne en avant en ambo australien ni rabino trop merci na ba soutien na bino merci na bino nyoso obosi vous abonner vraiment en Australie les grands TV ba gros bisous na bino alors balandinyo sur Australie les grands TV la fois passée on a salé la kibino émission ya Ndengeni ni mwana mwasi akoki kosukola nyara na ye. Na lana explique bino ke biso bana basi moto na moto zaka na nyara na ye. Ba nyara na biso ekeseni, ba shepe ekeseni. Ba ezala ba nyara msusu, ba sala ba katango. Ezala ba nyara msusu, ba kata li deso angote. Donc na meka kine explique bino. Na emisyo on a sala ki la fa passe. Na mwani pe nanga vie zoro. Ozui ba misyo nanga, o bambi angokuna na TikTok. Donc niveau na finga mime ekufelite. Vie nanga ekufelite na ngote, on est ensemble. Alors, bande kolanga nyoso partout mona tu bolanda Australie les grands TV na lobela kibino na kati émission wana ke o aneza parti ya biso bana basi na teya ki ndenge ni mona mosi akosukola nyaka na esi tu ba nyaka na biso o izaka na balidesu o mso moni nyaka osoza na lidesu ya mke mso ya mnene ya mso ya lokwa eh donc ba nyaka ki si ndenge na lobela kibino ndenge ni na kozwa swe na nyaka na yo tukoza na moto ya lidesu ya mnene to ya muke donc na explica ki ndenge ni moto kozwa swen na nyar na ye alors na lobaki bien ke parti mso zo ya o parti ba mibali pe to na bine komi voilà to na ba mibali lelo eye et ça ba te belé na ebi bien ke ba ko bala Martin yo surtout yo kwa ba sije te to ba kanyo sote vi na biso alelo eza bongo ba te belé ba lingaka te so so tema ka mo sex e komi problème oh likambo botikala na ngo yango wana non non eza bongo te e te ki likambo botikala na ngo yango wana a part donc tout ça la sex presque chaque jour eza réalité à vie eza réalité à vie ke o bali donc eza obligé bo sala yango la mobali na yo alors nga na mona raté ou le problème tant batuba batuba ndo batu ina ote ya batuba twa o boye ba yango wana o boye ba ka yango wana non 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 c'est pas ça o to ye ba nga na sala musala na sala nyo songa na mosi na bala na sala bala na nga donc na li bala ingi batu so inga na ekote ya batu na eko partager li kam o nga na yebi na baninga musu o ba yebite bo banda kwa ko bandolo ba n'importe quoi lelo to ye de vabino parce que eza si j'ai oyo ban msusu balobela ka la Martinez yo te yaka biso ba mama mais pourquoi pas ba papa est-ce que yo bosani ke ba papa msusu pe bazala ba zo bana bango bazala pe na ba hein ba solo na bango o ifoma et tu fera biso bana basi ndi na bioke pas de problème ngana za awa pona kotea ngana za awa pona kotindika message na ba o nyoso bazala mato ya koyoka la Martinez a raté ko finga bato ba mission na nyoso na finga bato te na te yaka. Alors aujourd'hui, tu as des vabino parce que tu es au lobapé par ya ba papa. Et ça, ma papa est belé. N'engue na lobele akibino biso to kesini nzambe akila moto na moto na ndenge na ye. Jamais nga na kozala lokwa moto msusu. Eko sale mate. Ba mibali pe baza bongo. Ba mibali pe baza ba chef na bango. Oko mola moto msusu na likata moke. Mukuse msusu wa mulai. Munene mususu ya mulai muke mususu ya muke muko toke motona motaza na shape na enenge na lobaki ya basi pe toza ba shape na biso différente donc bi bali pe baza bongo alors lelo to ekote ya bino likamba ba papa parce que trop c'est trop ba papa ba komi ko finga pe biso trop ba komi ko finga biso ba bosani ke bango pe baza na same problème lokola biso baza problème ka lokola biso bana basi ba lumbaka ba papa pe ba lumbaka lelo toye de vabino ko beta masolo ya ba papa oyo ba kata bango na ba papa ba kata bango te donc ba papa o basa bango circoncision na ba papa o basa bango circoncision te ba papa oyo basa bango circoncision ba o basa vraiment na ba probleme mingi te en tout cas ko zwa swena bango eza na vraiment probleme mingi te ingyo ba teke bango nyoso nde ba zwa swena bango boyo kanga bien eza na masolo ba iba pe ko zwa swena bango te. Mais ça un peu difficile pour ma papa wana bazwa infection na kolobila bino pourquoi na lobibongo ma papa oyo
bakata bango bako sukola bango pas de problème facile batika mai moi savon bangali batakati sibi tozonga ba papa na biso oyo basala bango se concession te bango de toye ko vraiment ko meka ko te ya bango lelo na émission na biso ya 100% sa tabou ba papa o bakata binote ba papa bino de bodinga ko forma mingi ko sala na biso ba critique bana basi mais me bosa na ke bino pe bozala vraiment na ba défaut na bino moko bo esu ki to lobi e yera e bote na biso ba problème mais toza te to kota kota mingi ba papa wana bo ba ko zo soin na goro na bino ezala ba papa e belé ba zo ba infection pona makambo wana ce ki to ebi ko zo soin na biso te to bandobela presque chaque jour bandoki no tala ba docteur presque chaque jour bandope sa biso ba antibiotique presque chaque jour mais ça n'est simple pour to yeba ka ko zo soin na biso ko sukola ko brosser ko yeba nengi nini okozala ko zo ndengi nini ko zo soin na yo bino ba papa oyo ba tikala ko sa bino circonstitution te ere yango bo fungola matoyi bo yoka na bibi ki esa emission sa pour ça ça ta auto banga ka loko ti to lo baka nyoso to banga to tanga ka loko ne loko na kombo na yango awa buye soko ni ko za infection te esa ta bo meka ko ye ba nenge ni okoki ko sukula 3 fois par jour to 2 fois par jour tant yo za na nzoto na yo za na poso na yo ba kati yango te papa ta zo ko sukula pusa ka poso na yo na se pousser en vraiment boyé après ça au secouli en bien ce consiste au secoulant au zongé c'est en comme il faut voilà au cause d'un problème t'es et ça peut cabiner au papa au besoin d'un poisson à bino extra skin mais surtout bien en bon extra skin voilà tant on sale pas sexe la moisi na yo tout le kango la yo tout kaka moto koutiye aux yeux cabine mo pangosi en au longo li ok si vous avez un pango, si vous avez un bilamba, vous avez un souci. Vous avez un sperme qui est en train de se faire, skin avez extra skin wana, et fandi wana. Vous avez un pango qui est bien propre, pas de problème. Mais au bon sens, vous avez un yo wana, un sperme qui est en train de se faire. Vous avez et ça peut-être journée mobimbo sukolité à part ko panso panso ki libanda wana journée mobimbo osukolité solo oyo ko banda ko bima wana lokwa moto ale ma deswa maya ma deswa 3 jours mu 15 banda ko tout en haut donc ils allo ko la na ibite banda ne baibi ya histoire ya maya ma deswa 3 jours yango ba papa bon meka ko zo soin na goro na bino parce que bino bo finga biso toujours ba mama ki toujours lumba mais bino ba oba kata bino ni ba bino ba oba kata bino te basala bino ba circoncision te boye ba kata ningi na ko zo soin na bino na mungana sina mona ngai la Martinez na sina mona papa moko ba zo vuma infection moko ya makasi pona ko eba ko zo soin ya goro na yete fo goro wana soko ebi ko zo soin en hôtel okomema la mwasi na nda ko infection à travers ka poso wana obakati wana te po ba bacteria ba zo kota ba vandi ba bote ba makina ba ngosi ko yo obime wana o ngana kede ko lia mbuma ya Adam na Eva okio mwana mwasi pe ala abi afunguli kama ko nenge zalaka okoti si okoti le pe ba bacteria yango ba papa bo meka ko zo soin na bino parce que ceux qui boyo zo ba soin na bino te ba goro na bino banda ko lumba lokola biso pe bana basi ceux qui toyo ko zo to ibio so soin na biso pe te ba nyara na biso lumba ka donc bino pe ba papa boy ba ko zo soin na bino trop c'est trop to lembi pe bino bo kasi na bino nde bo finga ka biso bana basi bino bo zala ngote okumona mobali mususu awa boy katikata makode mu yindo sito ba mbali a choko katikata makolo mu yindo katikata masoko mu yindo boye bakate ke citron na bicarbonate etelisa katikati ya makolo elongola basolo oyo ezaa katikati ya makolo ebino ba papa boye bakango te soki boye bakango te atuka papa oyo oza na katikati ya makolo moyindo donc meka osukolango na citron na bicarbonate ekolongola yo basalite wana ekobimiselo basolo wana nyonso oyo ya katikati ya makolo na parce que ebino mpe bozumbaka
Il n'y a papa bolumbaka. Si tu as toujours un problème, tu ne peux pas te faire de papa. Donc, il y a papa, il y a un problème, il y a un problème, il y parce que trop, c'est trop. Il y a un problème, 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 il y a un problème. Alors, papa, il y a un problème, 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 il y a ah oui, c'est quoi gros na yo? Ou bah kati yote? Pour sa skin na yo, pour sa poso wana na se. Zwa mai na savon, sukola yango. Pour sa ngwe sou bak. Zongi sa sou sou poso na yo bak. Bonde ba sukola ka. Yino ba papa. Alors ba papa oye bo ba si ba kata bino bo zana bino ba problem mingite. Nzama pa mpola bino. Bo yi ba kane nini mboko zwa swen na bino. Nde kaka izaki mate ya oya la Martinez ayaki kote ya bino lelo. Donc to yi baka nyon sote. To yi baka nyon sote. Bo mo komo la pe video oyo za vraiment very offending etali bino. Nana ki pa asu ba komater te. Ta komater oyo. Mo ta komater apes nga good comment nanti miyan. Oya bad comment li kaka nango. Nde ki pa ba komater a mabete. Alors, balantinyo sur Australie les grands TV. City oyo ile ka bino maka mbibele mais na lobela ki bino na debi ba vlog videos donc mo continue toujours ko soutenir nga donc mo la saison à la prochaine na vidéo mususu bye for now.